abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple. Dans la famille, pour nous souligner, qui l'a de Mputu? Comment qui l'a de Mputu? Oui, bien. Oui, bien. Na solina ye po ya za tata mo sinama na bengi abi azotsa mbongo na eto bala na kimia na yakubenga susu elize chimaka ebenese ai bisinga akutsa mbongo nyoso po libale kana kimia ngala kaisa ke sili oloke babengi nde ona bango mosi ana California anies mala colonisatrice ya California ona akamba ka bango tina suka sali bala et qu'on est en chimie bof la roussa biso moroka biso moroka même nous qu'on a biso bisou n'a la richard bisou n'a la richard bisou n'a la richard en France il est mort à coquita maman leki m'a tourné de quoi ma chanette bof yo y'a pas de Ambrose tête diasunda leader à Liège papa 5. Ambrose tête diasunda leader à Liège papa 5. Il y a dans la famille bichota. Si vous nous reba non mamba famille té na moni pina. Reba non mamba famille. Boya ibindeni. Bofra. Wana iza singa matembele yaya. Ah, chérie. Yo ngé ko lo wa pega lomi. Wana siko bandu ka famille. Au moins ko yo ibité. Pega lomi ndé ka famille. Au moins yo ndé ibité. Pega lomi za kata famille na bichota. Bof pardon. Chérie. Souci na nga vraiment za la ki. Papa Zala, la paix à son âme. Tu loué papa. Mais le roi Maman Zala, n'a pas sûr qu'il voulait bien. Et ça, il y a que Maman Foya. Oui, brosé sa moussika. Est-ce que brosé sa moussika? Je t'ai dit, moussika. Parce que bof, n'a pas par rapport à salle. Pour prendre salle. En tout cas, pour la salle, n'a pas un martyr. Pour l'espace. Eh, ah bon? Ou alors, écoutez. N'a pas un espace. Martyr. Au salle, n'a pas un martyr. Martyr. Quand tu as là, côté bas. Invité. Au saut à ma casse. Bébé, yo l'ingéza fait en déni. Ah. T'es un bon, naïe. Eh, maman, bon. Batou, baso, soutenir, baza et bébé. Bon, mal, vous savez. Bon, bon, ouais, ma. Tiens, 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 ah oui. Pour le handicap, na poto bazar na mbongo ba futa. Oye pour le mamba handicap a kela to oye pour la mamba liba. Parce qu'on a stade ndeba to na stade. Nga lié pour l'écran géa, bazo joignons son ngeli. Mais oui. Bébé, toi tu es en stade. Ah, toi tu es en stade. Toi tu es en stade. Obi est mort quoi, qui nous colle nos corps. Comment on dit, tout le monde on dit, mais les airs au cocatier. Tu m'as bien aisé à voir. Moi, on a beau fondre nos bêtes, ma solo est là qui les loue. Et on a zo appuyé, ça bêtise. Oh, et puis maman, on a beau ouester des martyrs. Mais à jour, puis on ne va pas dire. Ma campagne. Ok. Mais trop tôt, faut soit décision, non, bah, soit décision, t'es bien, on va aller, on va dire, bien, bah, projet, n'a bilan, on va ça déjà fait. Ça va arriver, ça va mater, maman, mon côté, maman, c'est derrière. Moi, t'es trop soit, n'a beau fait, mais t'as pas. Non, bibou. C'est bon, moi, maman, c'est bien, la yoki. Moi, on a oublié ma maman, on a expliqué maman comme ça. Maman dit, on a fait un papa. Et puis, faut ça, on va enveloppe, parce que là-bas. Tu sais, on va nous candidater. Faut que mukanda Na loti to otonga président ya nini? Ya Burundi.
Tu as une situation là, tu n'as pas de quoi, le colo tient couché, on regrette les gens. Là, pardon, à ça, moi, c'est madame. Ah! Ah! Bon, ah! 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 Maman a bangou, maman a papa a bangou Léon. Ali a bangou na nga va kou. Maman a bangou Francine. Maman a bino Francine. Yete. So yo yo ngo ngani. Bakosi. Oga chinga na kou feloni. Shima. Tony Bosho. Sa mamba lo kou. Olgo. Olgo ya kote mi ba. Komo ya ba pa na onenga ni yesa. Tony Bakasi ko. Sa betisko. Omenga mo mke. Omenga mo omeki numa na yo. Omeki numa na yo. Karine bossa na nga vin na yo mobi. Betila nga. Ali ya sa mbisa karte. Ngo sa mbisa karte. Petit la bas chez Bengré. Ah ouais, ouais, la ménopause. Oh la ménopause. T'as la ménopause. Oh mon yo. Ménopause, j'ai vu bas chez Mitolongoli naï. Oh bas chez Mitolongoli naï. Ménopause, j'ai wa. Mitolongoli, Mitolongola. Non, yo bas chez Minanga, au moment où ils sont en train de na âge naïe, bobo longola. Merci, merci, merci. Après l'état, si mal état tiki yo. Omo ilata na yo na kubeta ye. Bilo kunyoso ya yo. Peti. Eh masuka. Eh c'est là. Obe loko eshalo beta ngati état de droit. Chuko beti nganga bino kangisha yo na la police. Tolongo le police toke parke. Na yo. Tolongo yo. Na yo parke. Na yo. Yo. Oko beta ngati. Omo ni yo makamo luki. Te omo ni yo. Na yo. Na yo. Na kubeta bino. Si on a choisi la banane au fond, la mystère, il y a mis au fond la banane. En grâce. Mon yo! Au bien, l'autre, ma belle. La lotte n'a rien à chercher, j'ai beau comme le goulang goubou. Tant le banane, ah, si, mija, comme le goulang goubou, comme le goulang dion. N'a choukando comme le goulang dit batamai. Au moins, tel est un hôtel en réserve. C'est que je viens de nous faire ma bé. Hein? Nous avons une série de ma bé. Chance, on sait que je viens de nous faire. C'est que je viens de nous faire ma bé. Il y a un combat qui est en cours. Il y a un camarade noté. Il y a un mouninga noté. Il y a un mouninga. Il y a un show fin de mon colon d'un mouninga. Tu vas nous faire un quartier. Hein? Tu vas nous faire un quartier, mais il y a un quartier. Oh. Si je viens de nous faire un beau gars, il y a un vilain type. Il y a un fan de nous faire. Il n'a pas eu de pouvoir dans le quartier. Et le roi, ma belle, ma niati, ma niati, ce qu'on va te dire. Ngai na eba kama kambo oye batami atana se ya libanga. Si. Ma vyokele.
mwana na mposo yoka ngai pe yo simize maboko milai tata kai mwana Simoni Simoni na Simoni na lobi na yo elenge mobali Ernest yoka ngai nyoso bango bazali koloba na tina Karine ya madona yo yango ezali lokuta Pambate, Moussala na bango, ezala kataka, kobebisa, na kopanza. Bafoye ya batu. Atae mo na simo, pe nangana linga mwacha simo bo. Na bando wengi ya usha ujo na kwe. Kolobaki ya mkota. Kolobaki ya mkota. Kolobaki ya mkota. Kolobaki ya mkota. Alo mwana bila, mbala mwane sako. Kobangate, kobangate. Molimo ya tata elinga kalokutate molimo ya tata elinga kabosolo oyo alobi lokuta liboso ya mwana na moto bongo ye akozala lisusu te na maloba na monoko bongo ba oyo bakoloba lokuta liboso ya mwana na moto maloba ekosila bango na monoko lokola esilaki epai ya bayolo geng kuna na kati ya yolo pe bakozanga makambo ya koloba na bato ata moya ya kosenga mai ekozala lisusu te na kombo mpe nguya ya tata bino bato bolingi kokosa makambo bongo maloba ekosila bango lokola esilaki na Congo Gang bango nyonso bazangi makambo ya koloba tata sala bato bandima mpe bamona bikamwa na yo kisongisongi esila na mokili ya se bilobaloba lokuta ezanga lisusu epai ya bato yokeba maloba na bango na memi yango na luvu toto Boloba kasi lokuta boloba nayo Azali na ina raison ya kokende Mubikisi Esengeli na bino pe Mubikisi Boyebaka makambo nyonso ezalaka ya kondimate Oh tiens Okobebi sa confiance na yo na moto oyo okoki kosala na Loba, bazali koloba, ezali kiyaka na kisuku ya bababa. Tala bondela ye mobikisi. Bondela. Yo salaki pe mabe, tokende tozonga. Yo pe osalaki mabe. Ah, yo zo kobongisa toko tala bajiste. Yo pe osalaki mabe. Ah, yo zo kobongisa toko tala bajiste sa. Déjà, Tika. Ah, Tika. Tika. Tika la lobi na Tika. Tika. Ngai baloba kananga bongo te. Na kozwa maloba na oye monoko. Na kozwa maloba na oye monoko. Toswa na te pardon. Eh, tata, maloba ngoze ya yo. Zwa yango. Zwa yango, tata. Mambikisi. Esi to pandi de aba sa ungo ke ya na bizo aba la nesta de bakti. Si wana na ke ba umo ya uli pale weza la te sala te. Ya ya na yo, ayo kaki batu ya lokuta. Pi, aloba ki maloba o ya ko kaki koloba na mwasi na ete. Koloba. Mwasi, azali lokola liki. Esengeli kobatela mwasi. Ata, oyo kie na sango ya mabe. Kuwele la nanu kosala lolenge ye pasala kite. Si mabila la bingwenya. Mobikisi. Lokolo sala ki loko mabe te malobe zongi na kombo ya tata. Mama na yo. Yo, alobi mama. Alobi mama. Mobikisi. Bolo ke langai kurana suba amemangambo. Bolo ke langai kurana suba amemangambo. Alo ila tata. Bolo bate. Tata zemi oni. Tata zemi oni. Tata zemi oni.
Je suis content.